Bonne Kin, bonne Europe, bonne Afrique, bonne Asie, bonne Océanie, bonne Amérique, partout au sein du monde, Bissonne Solanda, Babi Matador officiel TV. Eh, Babi va s'abonner, va gag, va film, n'y tout telle culture, il y a RDC, Tolanda, Matador officiel TV. Tu s'abonner massivement à Matador TV, yaya. L'offre qu'on a eu tantine linda. Yango nasengi na ya pere, nasengi na ya mere, s'abonner na ya massivement, wapi na Matador officiel TV. Malongo la kakalefa mwasi na minote akozoka yaya. Isondolo babi abagagi ya bien. Ya yemoko Dinamo Kabemba. Bakienza ya basabona kaka baloba ka on sait jamais ba binada ba ma copine nada ya to s'abonner. Matador officiel TV. Ah mon pepasika. Matador officiel TV. Ah yek c'est pas appareil. Ayuna. Nasubi ya basabona kaka babi Matador officiel TV nada. Voilà, bonjour monde entier, bonjour partout dans le monde, c'est Balingaka. Matador TV, balobi Dinamo Kabemba, moi c'est Moïndo, localité Sakuya, beau s'abonner massivement dans Matador TV, balobi autour de toutes les actualités. Tu connais ma artiste musicien, artiste comédien, jeune talent, de Robert ma solo et démocratique du Congo pour capable dans le monde entier mobimba. Vous allez toujours brancher na Matador TV, ya Dinamo Kabemba, moi c'est Moïndo, local la Laetitia Kuya. Bon, tout qui se balobi bandal c'est Paris, tout janvier wata ça fait au moins une semaine, bana mambeko mela qui est tous 8 ans resolana et tu qu'est-ce qui se passe na janvier wata nini c'est pas ça qui a coûté un événement na ndenge nini nani abonzie nani asali ke muno kwa janvier wata et comme lelo boya ko kakolia te akoka ko sala geste moko te ka ko melobe mai nde to yebongo to kutane janvier wata. Bonjour janvier. Ouais, bonjour Laetitia Kuya. Bonjour. Ouais, par la grâce de Dieu, janvier wata naza toujours ka janvier wata tutorina ya tembe obino boyebi mais mikolo na changé moi combo susu na zui penda combo penda qui a par rapport à éducation, par rapport à réputation, par rapport à image mikolo na ba benga plus janvier wata ambassadeur suprême. Ambassadeur suprême. Ouais, na baxika ambassadeur suprême pour ça la moi bien na bato au baby qui est une signification ambassadeur pour baby so ba peso ba grade local ambassadeur suprême il faut ba se comporter local ambassadeur pour ba mon mon niveau les erreurs remata par rapport à respect nanga par rapport à respect à ba parents par rapport à bato balanda nga plus na ba mboka ya mikili na monde entier mobimba o bato baby local ba maman Brazil bokomba ba maman social o alinganga atika nga tina ba circonstance nyonso ya mabe na malamu babuka minu bakanganga mama na pinda chaka luboko na bosente ya Myriam Wete ya ba star par rapport ba conseil na bosente souté mère nanga anima kwakala wana pinda ba mère o bazala na janvier ba mama do na Bercy ba tout o bolingaka ngai ba tout pensa surtout ba mama ponga na pinda mona ba mama ba Olga Mbimba ya vina so Robert Bikakala na bosani souté mère nanga bibiche muswamba moi c'est pembe moi c'est kitoko ponga na pinda mona ba mama merci. Merci beaucoup à Janvier Wata. Balandia Matador Balimba Yeba. Qu'est-ce qui se passe dans Janvier Wata? Janvier Wata déjà tu es bien qui mutaba trouble na kala. Mais le lot ozaka la trouble ton ozaka Janvier Mokonzi. Ezala mo mbilinga nde tu es par rapport à la vitesse. Mais le lot bando comme Janvier Wata tu es bien sur ba désordre te. Mais comme tout le monde ba image de circuler sur les réseaux sociaux, Janvier Babuki mino, Janvier dans un problème, qu'est-ce qui se passe? Bon, il y a un peu ma bête, batu baibanga kala na kumbo tsutanga wana komona ngota ngo pinda trop penzate po ba pikisanga ba seli ke pando garçon plein allemand ba pikisanga ba Isaac Parker pinda ba sanga te janvier non ba vina biso pendo senti pinda ke Jean Blaise Kabia euro da l'ombre o senti pinda ke mwana matete ya solo Jean Blaise Kabia mwana Londres solo ba pikisanga ba bité ba janvier par rapport à l'éducation na ndenge okoleli na ndenge pe oza responsable oza na chanis na jarel il faut éduquer bana bien ba image lelo ya YouTube etikala ozokola bana pe bazokola lobby mso ovana na ndako bana mso tanga cliquer internet c'est comment na yobika partout bon moi otala mo image ya papa et ça la rapena moi bien te image na yo na bana
par rapport à l'éducation ta lelo tant que ça bana bana bakoli au senti Jarel lelo azana 12 ans auteur ça route na fait kala mingi était à 6e première bientôt à okoma na première sur Chanis ko ba côté 10 ans à na 4e première surtout moi si fait éducation na ezala très bien on a route la ce qu'on a kozwa combo il y a janvier wata totori na ya tembi ce qu'on a route la par rapport il y a idéologie par rapport à éducation il y a leader au ngana zwa combo ndenga comment se comporter vis-à-vis na batu mon éducation il faut na zwape moi éducation na e yonde janvier wata totori na tembe puisque temina bakisi lisusu ambassadeur suprême par rapport à éducation yonde venda combo ya o ano yo yebi na ngota ngote po ya portanga plus malheur bino boyebi simba e kanga e benda vous allez un grand des ans qui ingratitude so na bi na un grand lelo na so na bi na un graté na kosi pour monde to tambo ki ingratitude des ara condamnable pe ingratitude des a pour le pe so bito tanga batu suba bima benga o to bi ba bimisa na ba orchestre belé to condamna ba benga mais to tala par rapport ya venir to tala lobby na ko linga te na vanda ka na tala kaka ye te na tala lobby nanga na otala yete na otala lobi na nga na responsable na ko linga tena zara place mona fermer na salle la ka promotion na lobi la ka ina zara mais entretien jara na Chanis batanga na osala ngoto ya ondele lobo benga biso benga kenga titidité to otala nde lobby to ta vision ya lobby yonde bomona mndeke janvier na changer mon idéologie na oza na place moto o azo protéger nga na oza na place moto o so na salle lo promotion likamwe koi o mona azana facilité a kolandela nga ozomona esalaka mo elengi wana loka ba mettre lourd olympique mandembo so nazoloba bo so navandi a mettre lourd nazangi mo zara omona tindi navandi loka ba mettre dadi bigis loka ba manu mwendo esalaka mo bien to sala musala poto zwa to sala musala mote pona sentiment omoni lelo so tolobi bato basala musala pona sentiment lelo to koluba lelo so tali ba vina bango musique ba misu basala ba vous avez parmi bato basala musala na sentiment au gagner l'auto bénéficier l'euro te nga ageza nanu déjà so na sali inani na internet ko gagner on ngo gagner plus combien bato mususu avant ko zo M sur 5 ans 3 ans 4 ans lelo bato M sur zo lo ba kombo na nga wana ona zwaka kala wana ya ba mokonzi so na tanya ngo lelo yobi ndenga bandila vina M sur lelo toi comment na poto bi combien avant que de poto abeti combien d'années na Kinshasa kana musala na ba succès na musala ba succès na mbe à partir de ya Congo azaki déjà bien makas parmi ba journalistes belé azaka déjà bien janvier on oboya ngoto yebi akie poto pe aza bien parmi pe ba journalistes belé lelo o ba muna ba komo somba ba car na simba toujours ka ya kombo na e yono zaki maele te na air wana te koloba te ke na zaki maele te omoni mutu mutana chance na e koloba te ke ya bande ka mbala moko boye abandi kozwa te asufra pe po yo vana na ete so bando tuna banene ba oyebi so même so bando tuna bato ba vana entourage o ba kola na ye pina ba oyebi ndeke jeune fille na pas souffrir na musalo po azwa ba pesa ka tanata nga makambo ba voiture eza ba bien matériel balandela ngote nga avant kuti na yela musala oyo na zo ebiso Laetitia kuya Christelle Kabi yebi ba fifisi wa yebi ba grâce temo ba yebi nazala déjà na mutuka na tambola déjà na ngo nazana famille ya bien ekomiga ke nga moko na mayele oyanga olo pena na mo pena ke ba mama Brazil beaucoup ba mama social nde ba yidanga na fani loka ba mama do na Bercy loka ba nima kwa kala nde pena ke ba mama oyo balinganga tala ko organisation ba mama loka ba mama Fifi Lukala ba ya Miriam Wete ba Nathalie Babi ya la Siblim o senti pena ke ba Dinamo Kabemba nde ba yidanga moi mayele o M sous côté langa janvier ke na bomba na iba ko s'organiser mais na s'organiser déjà pour déjà na age na déjà surtout tali ba tibeli ba musuba tala na ba écran ba musuba sala mais so déjà na zana banda kuna futa déjà $300 ils déjà beaucoup pour ça on a aventure te lelo ba oza ndoko futa biso to bien janvier la la pa master oza ndako ya na zolo ba so déjà na futa la ndako déjà $300 par mois on a eu bisoka baba sana ba ebi wando tana na bandal baby place ndova na dibamboma so tuni René Abiro tuni Prince Bakala oyebiso malgré un mois circonstance qu'on a quitté sous moi na tali na ofuta bo faut bomba moi ki nsanga la prise à moi bien moi qui c'est moi so na problème et ba bimamba mo nga to c'est la ba sentiment futi mbonga ndako tika na $50 ton cha provision o tiki problème to problème o bandi mano déranger Cédric Epanda na poto l'air nyoso o bandi ko benga o Max Kikanda na kata Switzerland o senti benda ke ba vie na o banda ko déranger ba vie na so za sala ba nani ba o mona benda ke bata et rappelle l'air mo bien te ba o li mo chaîne l'air nyoso ko benga te mais l'air mo avant déranger yo mo no sali non pas et ça la moi bien aux hommes ça la moi bien et ça la moi mais boy bamda que janvier na fouté là puis na fouté là toujours na za penda bien organisé m so bato so mona lelo voiture musu pe ba kabeli et ça na encore chance biso pe ba kabela ra biso pourquoi pe ba ko kabela baninga il y a un peu problème té mais organisation et ça la bien na musala oyo mais jusqu'à présent réponse tanga non répondre on a tout qu'est-ce qui se passe tout le monde na réseaux sociaux minu na yo exposant disons ba menacer que c'est vrai tout ça base
Bon, au moni vu auto zotambola o moto azolinga kozwa mingi par rapport à intérêt nae. Ngapi na osela mingi intérêt na nga na hôtel siko janvier. Na osela sous janvier ya kalato o boyi baka janvier mo bindaki mutako yo be nga bo sala boité. Sala nga boité. Ava pindaki na hôtel amnaki image jaune ba hôtel nga bo na putu batalanga. Na hôtel amnaki bat balanda ngo mo amnaki ba na putu ba obenga yo. O senti pindaki janvier ndenge nini kuna o senti pindaki Olivier qui a l'espoir ya bana mbinza nyonso abengi yo. J'avais mis le carte au vent de platine moins de bengi conscience ngo sana biti sike balandanga il faut moi mon qui faut nazwa yana ko ta papa visibilité na nero mona ovanda ndeto vanda arabu nzamba la raté banda sata ibambe tunae na ovanda na yozwa un jeune garçon un play qui se respecte le cas ba Jaco Jonas Paco vous répondre des cas à minutes Jonas Paco artiste o lelo aime ça valoriser biso pona yolo toi qui na artiste ebele na yolo o basala ba kombo boli mais pour le moment ndenge penda to vanda tout la bana bandal ba misien na bomba bima ba fali ba ferré ba héritier bana ba kitambo mo na ndeke oui ba betela tolo ba misien na ba ngape masa mo penda vanda na kati États-Unis wana Jonas Paco tu iba na partir Kinshasa tu iba ki ando beta bala beta pe musique mais ayo ke poto be États-Unis na azongi la musique na na moni ke oui na ba fierté par rapport à sous na tala ki imaginer awa sa la musique na mo kitoko ya international na tel pila ke na mo na ke ndi ba mettre Gims ba beta ka ba daju ba mini awa beta musique international a senga lelo janvier valoriser ngai na ndenge ya maluba valoriser nga opesa ba programme na nga ndenge zalaka ndina ekoleka na bemission ndenge zalaka pa bakuya pa batnyosu na kumisa ke ndenge sengeli par rapport ba mission na biso ya yolo oyo ba sa esu misalate bazongela longa na ba cop na bango ndina lobaki mais soi-disant na ba saba coulisses ndenge zalaka un artiste moko ya yolo o nazoyeba bon soi-disant nazoka na kombo ya ba miel na deso ya miel de son musicien maison mais ba soi-disant tena ba soi-disant par rapport à quoi que yem tatinda ki bato ba agresser nga par rapport ba propos o na lobaki ke bango batika na bango musique alors bien de son tatinda bato ba beaucoup mi soi-disant na bi soi-disant pona oyo kana ba mimi po bato ba bimelenga na identifier bango te pona ibake kingadi mutatinda ki kingadi soi-disant Paris yo bikana ba miyo to na ba yolo pele moto kena yo le kaki koloba mabe pona miel o miel azongela cop na ye ya nini o miel azongela makambu na ye akoma osala ne commerce boye o moni o royeba tala bo skoto na mono lande batu musuna lobaki mais comment na bango e circuler te tana yo vana na tête na ke combo o ezo circuler plus eza ya miel yo na bi soi-disant mais nazana be preuve te ke yem tatindaki yo na bi soi-disant yango ndezalaka ke na ota sa l'émission na nga na kumisaki Jonas Paco artiste associé la loba fit koyokana te c'est trop dit Jonas Paco azana mwana ba niveau mo international ya so beta musique o ba maître Gims ba betaka o ba daju ba so beta banani mais mettre les sons azana nuna si babeta na ba musique moko bo nana comité ozomona ba musique moko be nana comité ke o senti bena ke bana yuro di to yoka ti bat ba betela so ba musique o to fanda to yoka ba eza pasi loka ba Didier Lacoste so fandi penda bo hymne national so beta yuro natikeli ya mokilinga na keiye o senti bana yolo ba telemaka yolo o senti penda ke tozalaka mwana ambiance mais bien de so pas apena chanson no bana yolo to ba te wana pena na kosa o te na ndenge mabete tozala ba ingrate bana yolo o national ba mettre manu mwendo ba yebi ba mettre lourd olympique ba yebi ba Cédric Panda garçon plein allemand ba yebi la PC Gan ba yebi ba mettre Dadi Bigis ba yebi ba mère na biso en Brésil beaucoup ba maman sociale ba yebi o senti pena ba mère na biso ba yebi nini ba yebi ke abimise loko mais eyokana te loka ba Claudine Ebuka motema eteliko prêtre bana yolo bakanga ki ono côté nini po basalomo et puis pourquoi baninga so bobeta bakimisa elongi yo exposa ki munoko nde babeta ngo to ndenge ni te talanga na star yo ebikara déjà so bole long coussin ya ndé mususu na bete mo tour ndé zalaka ponga linga pe divers 3 po divers liboso na ndo sala ngote par rapport na la pa mère nanga o to tanga kombo na pa mokondi ye penda ko binela moi pasi po to laki tellement ba rankine belé lokana nanga suna ba rankine tene za so na 20 nanga na beti ya wuli musheni moi 50 moi 100 nanga ekoti na bité na kelia moi 30 no ya pepe na terrasse letisa kuya pa matika songo na vana na mela moi mulangi po na melango so na melango te na kosi letisa bango ke chacha kenzo na melaka o mona pena na melaka jo mabaya tina mabaya mère sucre mama tina na kati ya Lille boye ba que janvier a melaka moi tour ndezala on a muta ko mela na ko boye te za identité na nga so na zui moi bière na nga pona melamine castel so na zui moi castel na omela ndeka na ba saba castel on moi tour yezala kaka ba kuta ba wileri pampa to wite ndezala ka buna tiki masana ba kala ke ba konsida na ngape na zo nzo nde bande ko afilenga tata basi di kofi pa na ibiti ba beto ka vite fait pa
baleki po ezalaki déjà projet na bango préparé to bakende ezalaka minu nga na okanisaka minu mwa pasi mwa nini minu mwa pasi boni bo ayobika nde ezalaka nake na hôpital bo consultation bo nzonde machwa isi déclencha mwa nini ezalaka nzambe alalaka te banda sata yiba mbetu na ye nayo contacte ka baoyo yanga oyo balingaka biso baoyo mpendaki batiaka biso maboko batikaka biso te na bacirconstance nyonso nayobengaka mama Brazil bokumba mama social mama ya bana ebele mama elengi mama gu mama motema malamu nakanisa loka so nabenge loka sikoyo akobi biso janvier lobi okuna na benge ka mama Brazil nde naza na hôpital consultation tala boy minu boy nini ngabi moyen te basenga consultation machore bukani basengi combien 400 400 te pesanga docteur na solani na peseka docteur papa te bosala ye na opesa bobo kaka na minute ba biso ko kende basenga ko kende te ba mondo monique lelo mina janvier bati mo bakal ndenge ezala kaka bati ba nini ba protège ndi na komi lelo penda ke bien janvier nazongi mo santé malgré ko lia ezama na ba difficulté mais santé penda janvier nazongi nanga mais na bi ke dans 45 jours na okende hôpital ba olongola ma contrôle ezali na kenda ka hôpital nazongaka mais janvier wa tatotori na ya tembe nazaka ka ambassadeur suprême nazana nga toujours totori na tembe nazana nga mais maladie oyo sila maintenant ebisaka batuke nga nazana nga justice te nga justice na ngezaka maluba na kopesa ka maluba boyo kanga na kangisa nga batu te nga na mondo na kangisa te to sila nuka na maluba pa maluba na yebi ke bisa batu histoire bino yango ti bo tinda batu ndake ba menacer yeso bino boluki na mutuko so boluki nga divexer sala nga bino mo ndake oui nga na divexer mo so abeti nga na beti et sala moi bien j'avais na mutamaka nga moko na bibi ndake babi ke chef de l'état lo ba nini to na nini état de droit nga moko na za état de droit ya maluba omonika ndenge babeta kibu nde nazo supposé que yo se na yebi geza yo na bimsa ba archive nga na mona yolo bana yolo to yebani bana ba fokobel pe ba yali pa yolo mc za quartier mo nazo biso ke na ndenge mabeti biso to a communauté eza quartier leta kuya mais le ba comment la différence pour sentir ben que bana bandal ba se comparer na yolo mais biso za quartier to za na commune na munelo ya Kalamu siko to na ba quartier lo yolo no reza yolo si déjà Kimbangu Kauka Campings Fokobel mais batu musu ba betela tolo wana o mona yolo baba na yolo te net miel na ndenga mabete amona te yeza mona Fokobel amona Fokobel na ndema bete pa yolo penda jeune fille sa yolo solati talent no utambola mpeniza macadamiser pak bana Fokobel zelo campings au yeza mo mbali pala talent te sapatu soulier solati mo mokase faut luka pe place mo bien zelo poussière te faut qu'il m'a bomi masu mona cirage te mais solati penda ko utambola macadam bo senti penda ke ozo denda kitoko à l'aise ndebina ba viena nga balata o senti penda ke Jean Blaise Kabeya héros de l'ombre mona matita solo soka lati mokase soka lati chaussure o senti penda ke oui aotambola malembe malepo matete pe ba macadamiser bongo siko miel zelo. Voilà, merci beaucoup. J'avais Ouattara, j'avais Mokonzi. Moi, les amis Toyoka à propos de mi janvier. J'ai le show, ça fait déjà temps belé Toyoka qui est sous la mamba BST, ba discussion. Mais tout le monde c'est comme ça, zone qui soit avec vitesse. Qu'est-ce qui passe entre Yena Karine Mokonzi? Bah où est la nini problème les années? Bon, na ko lo bare lo kona eza déjà kibinemi mobo eza déjà tout ça l'assemblée te kuya. Jaël na Karine biso ba tout tambola na bango ba na ba guerre d'esprit. Karine alingaka komi mona loka aleki Jaël peut tant d'esprit normal na ndenge ya vitesse makamu na e auto yebeli ba Jaël pas Jaël banda matavion liboso Karine. Jaël abima liboso ya Karine na ba makamutala bina pa ba Koffi Olomide akenda ba Free Decide na asimba ba mbonga tambola na ba mituko sentir avant sa stabilité kitoko liboso ba Karine. Ba Karine aime so yo zwa aime so na 15h mais Jaël aime so zwa na 10h. Siko tambo yo sangana siko groupe moko sika siko Karine na mona ka par rapport à vitesse aime so kombo na ngezo tanga mama likolo mona ka leki Jaël na makamu. Siko asala ka Jaël neni tindika chakal. Aro pese ba bolingo mo beke Jaël ma copine so Jaël akeka bo akati. Ponga avana ndaka Karine. Ngana ko expliquer ba tu ponga na avana na Karine bonti to tonga Jaël tout salaka. Pabi mo mbalo kota na otonga. Na banda ovanda pa Karine na otonga te lokwa boni. Biso nso zaki kiri na biso matonga to tonga na babiri. Soka ça peut être otonga pe abire moi sina e wana penza ayela ke lokote apaka mbonga libala ndenga e kabala ye boye batukutu bazo sabiri kwani ki oki kotonga wana jalousie pour ani neto aka na équipe nationale mutabala longo sab so sonde to fanda meke moi si apoto ya si omona équipe nationale ba bayeba te kuya ki mutema mabe moto zala nango ya kosana te twando linga baninga ba progresser te mutabana nango numéro 1 c'est Karine baninga musutu ando mona ngo normal
ndabira zoka mwasi na poto bangoka bando konzima te mami na zu mwasi na mwa poto ko ya bando nzima te ju mwasi abira ya banzima te ngomeka mosanga zakabo mosanga zaluka mongol bamo ba pesa kombo wana abiri boyebo abiri peka patience na mwasi ndi bando zala mwasi ayo bala abiri peka bolingo ebele talaka na fete abiri talaka Karina balati Gela balati Cynthia balati Afia balaka muta balaka azati talaka abiri tango okende predot na ye talaka na biso équipe nationale to zaka na baleke tu leke tu moi moi c'est éviter ceux qui au balu be ba bala na so tango nazo e ba peti ye position e ba na raté mobile te mobile te ozomona ye pe na double sexe tango abiri ok ko bala talaka na fete abiri c'est une équipe nationale to zaka eni imbattable lobi muta kenda fete abiri azati une équipe nationale paranga so na kosi babili les zala to kutala ba ya oli musheni bazalaka Dabena so ba Dani Lokombe bazalaka. Donc kenati ka pona kimotia mabe. Kenda te mutakenda ka nga pona kimotia ba tala abira bali mwasa pota ye ko bala ye. Donc abira te mutabali mwasa poto nda ye ki ko bala ye. O bonga abira bala ndeni ye mo alula bir. Amona bir na ba Facebook. Atalika garçon aza propre. Garçon aza loka fali akata mandef kitoko aza propre. Ala ta loka héritier. Loka fait rigola loka sangi satani sko atraquer sko na poto kuna aki na problème je t'aime. Azomona mobali. On a problème je t'aime. Parce que dit que pendant garçon plein allemand so ba kutene bu po ba jouer na couleur za parfois bien pour pesater. Parce que ana Kinshasa dit que biso m suma ko kemba pesa la monde na tala ka petit mo ta rapota ya na tala kutu te na tala ka poto. Ndi abi tanga ta bonzele mo bordo abi na ondi makaka wana mamikena. Osani yemo ka ye na mbonga bala biri ya sala ba feti na maka po bira bimisa te. Na ko c'était abira bimisa te ata 10 francs na été. Yonde batu musubolo ba ko abira o kamte azoka kutu ni shon ni fro. Malangu to zuwa kutu ko bana biso Kinshasa o apropre so telemisi lokana na kotanga kutu komo na ete mikolo mère ya palin yo senti ya bi so talie na ba qualité na o kanisa kutu mutavana na ba France ngo ba Belgique ngo mena o moto a uti pota yoko bala so tali tina soso na ebisio ozomona tala ka équipe nationale muta kenda te ngam na kenda feti wana Olanda kuya muta kenda te ya Miriam weta yebi makambo muta kenda feti wana ka nga janvier pour nini ke qui muta malamu pour na linga camarade na linga ke camarade nga bénéficier bien sûr to moto nge peli suponi bon et pelite papa abira linga na suli bala ngote ya papa Joël na Karine bon ya on a lo ba ki mutema mabe kaka ndina kende kaka abira bala ba yete siko ki mutema be kenda poni le Joël na mwana simbi mwana Karina simbi mwana to bi ke bato ba bota kate ba na mitema mbindo ya kusakala te mukola ko bota ndo oyiba mnake valeur ifuna funa bota te parce que non na bali te so ka bali karata zo bala bota te za mabete nga na ko souhaiter sou pour un changement na pour sou vie na ekende bien pas comment s'organiser bien pour na bi ke yem to bala mobali soki lelo aboti abali ya kine poto karate maman bala mobali non ya za na ba groupe ne ba bino internet ma bina mino ko bamba batu makambo ya za na ba groupe ne ba maman autorité ba maman nani so ba maman o ba benga ba maman ba nani oyo ba maman ba cher so ba maman nani ba chinois ba nani ba sela ki mo ba cotisation tellement ba monique azana ba problème trop ya ba affection ya mibali azana ba problème ba jeter makambo ebele bon so ye mobali mo ka aime so aborder ba bi bon ça va bon ba miser ba maman na ba rien à faire na poto musana ba ko 500 bongo ba pesa ya bala ka mibali afuta ka bandako mais mu kolo pesa le suka mais ba bo feleni ezali ba bazo soufi ana Kinshasa santé ba maman na pourquoi ya zana poto ako luka luka batunya sotuté ba misala ezali akendo luka beta kayu ekezala bien bambongo wana o basangisela kai tona bo fedina bat bazo soufi ya ko sakana te so ke ana babanda lo monde ba ONG o monde babana msoso surtout so ke na boulevard au monde neke ba vegle ba so ba mama na bo ko kotiza te mbongo wana bo sala ta ONG moye data ba papo ba telema na boulevard bo pesa bango bo pesa mutaza na mai na makila ibi ko luka est-ce que ça a sens so bo kaba normal biso to ba kabela biso avec limite ya yependa ki na ebite soki acha ba mama na api mais ba mama na avec le temps ba otika makambo wana ozoma ya ona no ba likamba gel penda na ndenge ya comportement ya gel penda aibi ko se comprendre moi so lelo so atomboki poni kisongi ba mama na ka ba memela gel makambo bango pe ba kozongi sabo ba olinga ka ba cha fe mo gel makambo ba ka occuper neti azo occuper ma film na to sa film international au monde meke batu bakoti benda ba ivoirien so banani na yokaki c'est bien ba bonne chance na gel sala musana o esengeli e ko sala batu bien e ko sala batu esengo na olinga pena tala film gel sala nga bien lelo loka ba Cynthia wado plus que star lo pena na moni ndenga ke wana na poto esenga zana siko na France na okaki esenga esengo il faut to linga na faut to linga to zana bolingo e ko sabe to zake sika moko ta lelo afilora na ndenga mabete ngana ekuto kana te melo so na tangi komo na ebien ka pona pesa batu exemple
kokende ya fil aura poto yango mona équipe nationale aura to panza na pe Belair Ndio panzana parce que Karine de ami ben. te ami benda te ngam na tika Karine aéroport Karine a voyager c'est moi ngana yebi biso to vana ndako jour a faire voyager a faire bisa mutute a faire bisa mutute te to suka afina poto Karine alela na ndako ya Myriam ayebi wete ya basta alinga ku babuzo sute so na lobika bo alela ya Myriam fona tito zo visa na ya Russie ya mbangu soki pegi titante na yebi te kuya dobo mona yake no mona tonto jive pas luki banzela yo mona meke mutu mutakoma luka banzela po ni affaire te ya bato o senti bena conscience mabiti na sa eloko penda ke mutayi bati ti a voyager mutayi bati to surtout karabo alongola kasoni nzambe asala kana ngoto taba afilora na poto na biso équipe nationale tozo panique kuya te Dieu fait grâce mon abataza na poto malgré makama beka ka mutema mabembi ndolo ko elongi na e mais dans les bons touches On a mutema mabelo ko elongi afit janvier wata ukumisi mutapo finye so na suka tazandi makama belo ko elongi na e moko makama be makati ba fimu ba sans esprit on peut na sepela na Cynthia Wadol plus que ça soka zu décision bazwa décision ba moko bongo net ngapi na zwa décision na nga janvier so na olia zero na lia soki na olia na komeka ne na zakabu ka ba mama na o mukebolinga ba mère Claudine Ebuka motema inteliko i prêtre o monde ba mama Brasi beaucoup ba mama social ba mama ba ni makwakala ba mama do na Bercy ba mama na tout o bolinga kangai na sepelaka na bino na zaka na bino ba na Clarisse Mouyembi mama Fonfat de Paris ba Jules Olikabe mama na Romeo ponga bana basia balinganga makasi o monde ba Jules Olikabe mama na Romeo ba Clarisse Mouyembi mama Fonfat de Paris balinganga makasi. J'avais tout le monde qui est presque à la fin là tout nos questions ya suka depuis banda monde internet si lelo ezapena lelo ni sala ko passe oui tangsa ma tema no makila ti lelo pende soit ko so kanisi bon eloko na pena na kanisa so na kanisa sala nga page ndé na kola penda na kola na ba bonne condition ba vie ya bien eloko mo penda ki na regeta no makasi emso mo na nga ke janvier emso to kenda na Karine penda ki likolo ti na se ba propos ma bimisa po na nga na sepela na ngote a qualifier eloko mo be oyo na vie na nga na sala ngote bato tout ba ebinga o tout ba pesanga confiance na vie ti loni na loba ba pesanga confiance ba ebi na linga te muta de nigringa muta a qualifier ke janva iba kinga ilo mo Karine salaka yango wana ilo pena na regeta plus emsunga na ependa to kabona makasi yango wana salaka na vana ndako ne panda ba une année quelques mois ake ba pota vani ba 7 mois na e talaka ba mbunga ndako ngam na kinda futa ba 1300 ba 1200 c'est mois janvier na futa palais c'est mois janvier na contrôle palais ko ibaka ni mbongo la ibiso na contrôle palais pour Karine palais ya Karine na ndenga mabete na ba ndenge pende ba journaliste nyonso na oya ba écran de bazalaki awa palais ya Karine palais moko te les gars ya Karine na kitoko o senti so koti palais ya Karine so za jeune garçon oyo o enfiaka okokufa so koti pena so za moyibi ba okango moyibi so koti kulwa na biso bilamba Karine na ngo ya osaka na te ya diga biloko na biso na ndako wana na yebiso kolia komeleza gratuit na biso ke palais tenga mo pe na vana na bandako na palais Karine c'est bon o senti pena ke na maîtriser palais à l'aise katang mukolo fungole kendaka palais kinaye ndi makambo bionda Karine abenga nga appel vidéo akenda poto ba fungoli congélateur soso za wana kaka ngabi kandongo tikaki wi soso masangana ba whiskeza kaka ndo tikaki milikeza fungola linzanza ka mesure tikaki sikreza na so na appel vidéo na poto miliki ka ninga tikaki na ndenge na loba makambo o banda ko komela na abenga na appel vidéo na lakisi kota kulwa ba savon ezali nyonso nini eza nyonso c'est bon talita fungola congélateur ba saucisse eza mais jour ka bande ko no ba bande ko ya ba problème de yaki ke biloko ko mobunga nzamba lala ka te banda sata yiba mbetu ne kuya ukanga moyibi o jambe bilamba bani bilamba ngo se retrouver wapi na nzota leki na o bando ba ke janfa yibi encore yebika ka ya Karine na Kinshasa bande ko kabate sko leka kuta ne lamba bika ya sana pote face ni falata ayiba te ma bazwa ka be na olata mpo ya na biso tanga za ba pesa rati
tango kaka Karina alati bilamba Karina kanisa so zotinda batu bazolanga bilamba bilambe mona lati ya kanisa kaka janvier kaka aiba talaka kenda oyebisa na batu na CMC za batu pana so tena ba sécurité batu ya sécurité baboto langa téléphone baboto na bilamba bani bese kolupa ngabi jamais talaka kolupa ngwana abi mwana oyo abi na ndeto mona ke kana ba lox to kantaka mwa loyenge pa azane pe ba loyenge ne mena makamba moyibi te potaka mutayaka na ba $1500 afuta ndako talaka ba jeune loka janvier pe sanga 1500 j'avais que futa ndako na yebi ke métro ezali carré club eza fiesta club nzambe nga so bimi bo bana na mikia bandelo kwa biso to lingana biso banzele na zape na ba 1500 na ona maboko mena otumbango mena tumbate na futaka ndako elo nyoso tindaka janvier sala bona sali siko kolupanga na tali siko jeune nga mona ngaka bubu na futaka ndako makamu nyoso kwa courant batinda bo te janvier na 1000 na yi ja eleke na bango jeune mo tanga lubika bo kolupanga bi jamais to kangi loko te mwana a moyibite baleki na omo bayaka mais mwana te na to yoka te place au mona bimi na sac mais to mona bata sécurité na ba pesa biso apesa information chaque jour so baleki no baya voiture IST tondaka na biloko ezo quitter siko taka baboya angaka nga téléphone epesa ngo na benga mama Brésil on a benga mama Madonna Bercy on a benga maître lourd olympique on a benga penda bat nga poto c'est truc panda ba Isaac Parker akanga na téléphone pour ba coordonner nga nyo sekende bazongisela nga na kinda après na aussi Facebook efundaka atala bona Facebook lelo bo bilamba na eka leki na yemo kazo donda na sima na benga kamana nga bi na bia dire nga bakanga moyibi c'est excusé quand même tina c'est excusé te yane na roba ndo senge pardon te ye il faut banda ko senga nga pardon pa ya zape nzambe te ezate kake batutu ba senga ke pardon te aza spécial ko le kabatu nyoso aza mutu loka mutu nyoso na mai na makila ozomona iloko MCB sanga pona Karine ngwa na père na iloko musu Karine akabakate Karine ayebi ko valoriser mutu na image mais boy ate aux relations mo ya Karine so akabelo Karine otomboka alinga te ba kabelo Karine so ba kabelo mutu ayo tala ina ndako akabelo $100 so mutu na ke ya botolion yemo bo nepso ke banda na fanda Karine ndako na ye ti a voyage ku ya mbonga Karine aloba ona leza 10 euros na zwango pe atindela lekechu mbona kezula lekechu nde atindi monga transport $10 ba pesanga trasko ntabongo na liaka na ndaku na ndenge na nga makambo tu na ndenge na nga. Voilà, merci beaucoup à ba fan yo balingaka janvier wata ba retenir ka janvier wata totorine ya tembe plus que ya tembe naza janvier wata za na sala ka musala ndi na salaka nazaka toujours na la team wata tous la mi 11000 des mois ils ont makalato bien sûr mon abné que oui makambo ezala très bien tout ça la promotion ndé na linga kaka artiste nanga mais janvier miko na lingi polémique na batu suscité na changer loka na komi ambassadeur suprême ni chef Chaleb sanga bité kombo na ambassadeur suprême za komu ya batamaeli ko héritier déjà mutamaeli ko senti bene ba dadimola batu tu bazo bisanga et ça linga moi très bien makasi ko senti bene que na changer moi image moi conduite nangeza bien batu bo retenir janvier wata na bino ambassadeur suprême naza toujours ambassadeur suprême batu tout au bolinganga na pesa ka bambote na c'est tout que play na bo sanité Guy basket mo konza double continent les seuls et l'unique babi na kolata na kolimba Guy basket mo konza double continent venanga Jesus asala na bo sanité Olivier Kiala espoir ya bana mbinza nyonso Olga Mbimba ya Robert Bikakala bosala ka bolamu bientôt bi moi contrôle sala ngamo bien ba mère na ngamba Brazil bokumba mama social na bike yo rudu. Merci cré batutu o bolingaka janvier wata mère anima kwakala batutu o bolinganga mère V batutu o bolingaka janvier wata na Zaya ni Dembo na bosanité mère na ngai Olga Mbimba ya Robert Bikakala na bosanité c'est que panda garçon plein allemand ba bisou bobenganga pona conseil plus 243 89 50 53 549. Merci beaucoup Janvier Wataba, grand merci. Il n'y a pas la blanche, il n'y a pas la félicitation. Il y a Christian Ngole, oh bon, au Kubala. Christian Ngole, félicitations, on a Ngole, gros bisous, bisous, Zali. Vous s'abonnez massivement, Matador, Dinamo Kabemba, Lionel Nesma Caméra, grand merci. Matiko son casse-casse. Dinamo Kabemba, gros bisous, Nayo, Abiri René. Donc René Abiri Balobi, Mobile Indé. Vous s'abonnez tout le temps à la prochaine. Bye. Abizana Zoé. Tell me why